Bonjour, Komodanga Ezali Angélique. Nazali présentatrice na Katia Sepela TV. Ya émission ya Voice of Reason. Na ngala Ezali Mungongo Yatina. Lelo na memeli bino deux promotions. Pour na bino ba papa, na ba mama, na bana. Sepela TV ezoye la bino na 70 livres. Bwana okozwa un mois abonnement ofele. Soko lingi ozwa 9 mois. Wana ezoya na 155 livres. Wanozui 9 mois ofele. Talandengo lingi okofute lokote. Wana souci longola. Après 9 mois ou 1 mois, wana 15 livres par mois. Wana 10 na 5. Ba chaîne dengo lingi congolais, français, ba chaîne pour na ba papa, ba sport, tennis, basketball, pour na bana peto bo sanité, ba chaîne nyonso ya ba dessin animé pour na bana batala. Soko lingo so ma box na yo, lelo, de nazolo ba lelo, papa, mama, numéro zo le kawa na se, appelle nous. Togo zala wana pour na kofi so box na yo, sepe la. Les dessous des cartes, Jean-Marie Kassamba. Oh là, est-ce qu'il y a pas de ça va? Les patrons de Télé 50. Pour ça, là, les locaux m'ont bêté pour sortir au métier. Pour ça, là, ma bête, au Gobanila. Sans peine, mon mec, grand la tête. Quand la nuit s'impose, les choses se reposent. Les lits s'exposent. Chancel, même à midi. Avec l'odeur de la nausée, ça nausée. Les meilleurs africains de la Liga. Bakambo, bakago. Avec dodo, voilà, je fais un bon dodo. J'ai vu l'Eldorado, Netina Colorado, Namboka, Mokonz, Eduardo. Babimbo, Matoni, Koko, Kontoala. Roboti, bébé, Ibrando, Alela, Kolia, Robado, Pomela, Lele, Nido. Pour la croissance des Sando. Oui, les cailles, mais vrai, vrai. Nati, le collé, Cholomo. Elle aime son village, Kodo. Là où vit son grand-père, Jado. Et sa mamie, Mado. Messieurs les princes, yon. Charles et Prince. Bon, oui, nous changeons déjà. Papa, nous allons essayer au commissaire de dollars. La compagnie a été le marché à 10 kilos. Le marché à 10 kilos, la compagnie a été franc et d'or dollars, ils étaient francs à francs. Il y a un menu de l'eau, il y a un de l'eau, il y a un menu de l'eau, il y a un menu de l'eau. Et vous êtes vendredi. Vendredi. C'est que nous Francis Goluza la paix au Saint-Jean. Bon, on y a un Zanango. Ah, parce que, oh, il y a un Kanfoufou. C'est de changer dans le temps. On a changé, on a passé la grâce. Lélo, on a changé, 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 parce qu'en réalité, fallait normalement être au Kanaki dans ma même ligne. Moi, c'est tout ce que je peux faire. Oh, Azadia! Kasi, Ayaki, Ayelingai, il y a un héros et belé, il faut changer en comme un dollar. Donc, le vraiment, na avons trop pris pour nous arrêter, na avons arrêté. Bala, ma zambando. Passe, hein? Nous avons un peu de l'état. Ça va, na avons un peu Azadia. Ce qui peut en réalité ce bateau nous sommes tinga bombele nga na ofanda yum to soke na yum mke yum to ofanda na point au change la main nga ba dollar na ibi angu biete ba ku kosa nga e anu sona royate yebela yebela yaya nga na zoke ni deja yebela eh yebela eh zila nga na bonjour boss. Na lembi koteka mbongo ezo tambula te lobi na teki si pondu pondu lali pondu tulinga ina ebisi yo mama nazo ebate to continue na sima pardon eh na lobi ezela to kana njela moko joko jongo wapi nzo pango na bengi njoko oya yebi ye njoko jongo na lobi mama eh
Mama. Nazo landa yo. David. David. Naudi makaya. Nake. Buka nela David ko. David buka nela mama eh. Papa ko mama okay na David ndeni. Bon mama yo. David ali no benga ka. David ete benga ye komo na ye George. Nga ne pesa ye David. Komo na ye George. Komo ya tata na. Tata na imta bim saka ni maternité bien. Bon mama mona na yo. David bikuta. David. Komo na George. Komo na David te. Komo na George. Bon ni ko pesa mo ba kombe bele bele bu. Mama, yo bo okay. Ti ke sote lo côté. Ce qu'on a ki mona ndi. Mama, ngai pena mama mokolo kwa ngai boy. Na sali bilanga te na petit pondu na moto na keko teka yo mwasho bota na anu mwana mubali te tata na alo balo batenga na alo banalo bate obota mwana ngana kera koteka pondu na tikola biloka kolia na tongo bwena pesa ombo ngati yo mwasi kitoko zonga bongo baye bayote po bino bolinga ka baye bayo papa mu mtabenga zonga bongo lokwa pondu tula kilo bina pesa odo koni usu tolia te koko na ya zaba na pesa embongo alia kina dame boni na keko teka ti aka tumbako papa ko mama tiki biso ata div sa bien papa yo kanga note mama kei otibe mama ki atiki ata div fois parce que to vivre ndeni zo bana yo nanga ite yo so kuzala ki ngombe nda ku te tala ba nye bele uso yo ko sunte papa ah dikuta le loso na se tuva na mwana eza fote yo na mama bino bande ko tindanga siko tande na koma na wa ku loblo makamba mabe luka papa ngai na ile timba ndoko lolongulo mapute kuna Papa mamba Sonia. Kanga na bibi kanga. Tuzi pele na lupompe labo osamsa mama sambu singa na yope so bandisu ko sambu sanga. Pandu yango panda ngwele. Emilie. Mama pandu yango nya che tala pli yango ba. 500,000 francs. Na zo te ka po ba mama kinga babalia. Pandu ngwele. Pandu ngwele mama pandu ape. Pandu ngwele ka sasa ba pesa mbo na osoma pandu. Eh. Pesa mbo. Mama. Soko ko somba te otiki. Pepi ngwele ngwele ngwele. Etika ko sima te kena na yo mama. Boya kande ko luka bato na likamu. Ngana iko te kana tiki pe ngai mobali na ndako. Ko mwana ngai boete mama. Oza mo. E kena na yo. Eh merci. Nzamba pambola yo mama. Oya ki ko finga ngai ya kisanga yo. Tala bila mama kasi yo kwa ba saka fufu nyama. Yo mozo ili pondute pona pete bozo sana ngofie. Pondo a makasi yango yo pondo a pete boete. Pondo a ngbele. Biso bana kinga bato lia ka pondu ya pete pete. Loso ya pete pete. Oyebe loko te. Owiti soki na yolo oyeko bana na kinga bwa nyama. Mwasa yebi falele biloko te. Eko tula te, eko te kama. C'est
petit passé mi balé. Ah, et ça mi balé. Le moral au gola passé mon copo du co. On doit mal là dans moto là au pour. On y a ma. Donc on rango. Bon. Oh, bouga ngai king. King est bouga dans tes mains. Emilie, nga na te ko tambola. Na tikeli bino aniwa na na ligi boswa ni saete. Koti ka yate ka ponu na imale mele mele nga na zo ya. Na ke na nu bo. Na ke na ndan. Na te ke la Quando 1000 francs. Parce que la autre ça a mis quoi de on doit passer. Oh, on a fait des angles. Maman, aussi la nique. N'a pas eu un peu de temps. Je suis en train de faire des angles. Je suis en train de faire des angles. Je suis en train de ngana ko kolesa bana ngete mamo bana bali apondo ngwele popono za na fere me oyo ezo bena mo okene na sobi ke formo oza deja mo me oyo za na fere ki makambu te za po ozo lia za na fere ngana swana kate ngana swana ka ngana swana ka bona ko teka na swana ka be na kitisi ponu ko kundi nayo ipo ko ba Thank you.
Je suis le fils unique, moi la colobore. Tata, asa quoi d'été? Moi le caillou, dans la mougue n'est pas calcul. Kimia. Calcul. Eh, Kimia. Vantage comme mitro, la cata le pang. Bonne boy, boy, le pang, le cota, bon tout. Les calibos sont en gai. Montonio sont la cata le pang. Lélo, la zine à camade la montonne sous terre. Bongo. Oh, ya yébi. Gina ya ke pane azwa sana sanini apa sola oya yebi asaka bosho balanga abu pia moi je suis militaire oui na ko bangola no pango langa oui moto nyoso soko ringo so pa mai na kacha no pango so pa nda kunoyo jamais trahi mon papa impoli moto pa mai na kacha no pango te s'il vous plaît le bel aka kote na na bena o respect o se pena nyongo mai o se pena nyongo akura o se pena nyongo nda kala pote kaya yango yo mama lembe kaya yango eh e avantage e comme ça tata eh kaya kana na pona ni d'abord eh problème na bile zaraka o le mauvais ça va facture bino bombo sala ba calcul na ndenge na bino bimo ila biso kaka le lo facture ye mutura mutu 40 000 ndeni na bimo ndeni yakangai mama ngai na setana ina na abini dikamba mbonga kura mbongo amai eje makamba leta nyongo andako eje yangai na kokata boje na nyongo ngai demo nyongo amai demo eza ya demo yo makaete yandaku utukolobate makaya nyongo demo makaya mtu asana nyongo na yeye kimi mimi makaya zina nyongo na mbonga ndona yako kenda kwa banda ndaka na robi boy bino shuko nyongo amai mibali kopisa ndona nyongo na yo yamai Sagana ngati yabun bizo. Nakosagana nyango mida. Kaya ngoyo. Lakisa kaya ngoyo. Isa otu nyango nini? Ajena nyango amai. Eh. Gaspillage amai uta ka. Eh, lo ne ezo complique na biso na bino. Eza. Poso pamena lo pango lisu site. Tendo nini? Par rapport. Kombo nanga yango. Bino bo signé, pa mobai nanga signé na courant na mai na nanda. Siko nyango obino bo sala. Zaka. Zaka. Contribution ka. Na ngelo kwana. Mama limbisa fande. Mama pela. Nyoka nge. Mama pela. Na tabi eh. Na lobi eh. To ko kofana na ki matena lo pango. To ko kofana na ki matena lo pango e pela. Okana nga. E pela. O ko ke nga jeto par rapport a ni. Yo komo na. E pela. Yo mona ka pas na mela na chef we. Te na to no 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 na poser une question. Depuis to kuta na lo pango se mona pas na mela ta vitamine. Pas se mona na chela fou e mona nga. Ah oh ah osaka complexer.
Vous avez complexé dans mon nez. Aussi, on a laissé la scène pantalon, pesa ou bien épingle, pesa pour pantalon et cocarate. Moi je paye ça $50. Bino babu sera 20, au futa $20. Na kata lupango, na ko existera te. Quand on court, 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 quand